Oyebi ndako wana bien. Osengaka nde père a changer esoleli. Esoleli nde Eh, te ye moko comprendre. Le padre un bon chanteur, grand chanteur, oyo toyebi mais ve na nga mpe na ndenge mabe te asolisaka mpe bapetit na ye wana bien parce que bamusicien so balongwalongwa mpe bongo esalaka vraiment bien te par rapport à crédibilité ya mouvement. Nga na kosenga baartiste oyo baolonga pembeni na le padre euh, basala makambo mpo na miso ya bato te parce que le padre un grand chanteur bango baotalaki ya shikito alongue baotala peut-être matadien yo mo mpena compare no carrière na ye na carrière ya shikito. Shikito akokima matadien, yo mo oyebi deya ke shikito matadien a évolué bien, mais na makambo pene bacorde vocal yango te kotanga na okomboli te. Oh, shikito biloko no tuzika mito na yemba ngo te. Nga nasali vocal ya court-circuit emunwenge do mosamba kiadiki beni shiki asali nyonso bolingo ebotamata na defo ebimi morne babeki na sombaki na kabi Blaise Mpuya New Rex babimisi ye figurant na, na vocal na nga. Bato ebele bakanisaki nde ye moto ayembaki kitoko. Abimi akesala yango orchestre. Akesala yango orchestre. Est-ce que moto abongo yo olingi comparer na Shikito ata yo moko? Nga na nga na nga na kati ya coffrage na na kati ya maki na préparer disque na ngai. Donc na préparer disque na nga malembe. Nga na kosala orchestre na bango te quand même na ndenge mabe te. Moto moto aza na ba ambition na ye soki nde alingi akoti na mouvement na nga na koboya te. Nde na ngai te na nga japonais grand soliste. Soki ayeki ah bon. Ah grand frère na nga, bon petit na nga soki nakota na nga mouvement porte eza nango ouvert akokota na ye. Bon akosala ku test te mpo nayebi niveau na ye. Musicien okolongwa na orchestre te mpo na sentiment ya motu. Donc faut longwa peut-être mpo na mpo na bavision na yo to ambition na yo. Mais nalobi te ke oyo nga na kotia bapoint na makambo na bango bani tout ça. Nayebi ke Arkeli c'est un bon chanteur, Kunzardo c'est un bon animateur, to travaille na bango ensemble, ba travaille bien. Baza sous encore euh, nani Padache guitariste Padache. Padache bakozi pa. Ouais, bah, bonne chance, bah, non, nzambe apesa bango nzela parce que bango mo ba mikolo bayebi eloko nini baoluka, ba ba mike te quand même, ba ba responsable bayebi eloko nini baoluka mpona ba carrière na bango. Moto moto aza na nzela na ye, ayebi eloko nini akutani nango e arrivele po akóma na niveau wana tika parce que héritier mpe un bon chanteur et puis aza na avenir ebele. Namona ye dernièrement, batemps passé amemi bango na Paris, amemi bango mpe ntina États-Unis quand même, ke osenti ke soldat mwana mobali azobunda bien. Disque moko mais amemi orchestre États-Unis, amemi orchestre Europe. Ba Europe et puis amemi bango baAfrique du Sud, amemi bango ok. Bon, bango moko bayebi eloko baosala. Ba nakokota mpena mosilo te, nga naotala carrière ya Shikito. Tosepela ndambu ndambu. Oh, ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko te? Ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice? Bacontre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi nazozelo na kati, landa ngai, olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te liwa ya podium jamais. Alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment. Hein? Ah, solution déjà ezwama ti solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Solution na soir. Tomate na podium. Osisa bongo koka te tono talo kutu pete. Na Maxi Bio Café nazongaka mwana. Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai. Rien à dire, podium na podium pakalo azongi mwana. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango mpona sante na biso ezali. Abonnez-vous massivement à Wande Source, bakita plein na terrain, à récolter ba informations ya vrai, s'il vous plaît. Donc Total Afrique Info, info ya Afrique ebimaka, info ya Afrique ebimaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! Excellent, fidèle internaute, grand merci de nous renouveler votre confiance et fidélité. Merci de rester branché sur www.africainfo.net. Grand merci également à tous les amis de Franck Stemay éparpillés à travers le monde. Aujourd'hui, c'est toujours votre émission Culture Info qui est venue chercher un artiste aussi talentueux de notre pays, évoluant bien sûr ici à Kinshasa. Et ça fait beaucoup de temps. Bah, fantastique, mais bah, Luki Luki, de part ou d'autre. Alors, c'est notre devoir. Et kolukela bino baartiste na bino oyo bino bolingaka, oyo basalela bino mosala, oyo basalelaka bino musique ya bien na mboka na biso, raison pour laquelle on s'est donné la peine ya koya koluka ye, ata abatami wapi. Mais enfin, quand même, c'est aussi un artiste qui respecte la presse, apesaki biso rendez-vous et aujourd'hui nous sommes là mpona kotuna ye quelques questions oyo mpe bino botunaki biso, totuna na bino ye. Et il est là aux côtés de moi, bien sûr, s'appelle Chikito Makinu, un artiste talentueux. Bonjour Chikito. Ouais, bonjour, bonjour Franck Stemay, bonjour na bamélomane to bazolanda biso, bayo nyonso, bino to bozolanda biso, bolingaka la bonne musique, bolingaka mpe voix ya Chikito. Bambote na bino, ba bonne journée partout bazali, ba bonne soirée oyo na pourquoi. Baluki otro oyebi. C'est vrai. Tu as un clip Bonne année. Une très belle chanson. Na YouTube so bakotika, babeti Chikito Makine officiel, bakokuta Bonne année na kati ya chaîne. Bonne année, allez. Très belle, très belle chanson. Ouais. Félicitations pour ça. Ouais, merci. Clip bien réalisé, Nassé Amboula, tout ça. Vraiment, bah, conceptement bien, toujours la musique congolaise. Ouais, ezaka bainspiration, baidée, travaillaki mpe na King Chris. Aza parmi bagrand réalisateur ya baclip, donc c'est pour cela tosalaki effort tobimisa qualité ya bien. Mais oyo nde sikoyo tozolinga susu tobimisa kuna mpena nde makambo yali lisusu kuna mpena makambo ono nasala te na vie, naosala makambo ono nasala te. Très bien. Alors, tobandi na Bonne année pour les actualités. Et ça, Nzembo, dernière chanson au Tcheli na marché. Mais tozonga mwa sima vraiment. Sima. Sima, oui, tozonga sima pour la vie artiste. Koyeba ki est-ce que kobanda toyeba Chikito ti lelo, Chikito est à l'aise na évolution ya carrière musicale na ye? Chikito se dit quoi? Est-ce que peut-être moi ba makambo mosusu ya mike mike mpe akutani nango edérangeaka ye depuis bandi carrière na yo? C'est ça la grande question. Chikito Makinu, est-ce que ozoloba ke ça va ndenge okaniselaki omemela carrière na yo, to ozoregretter mwa biloko mike? Ça va vraiment makasi, mais e osenga mpe mwa soutien ya bakulutu na biso balingaka la bonne musique, mwa bacoup de pouce oyo batiaka biso, esalaka biso bien, parce que tout le monde toyebi ndenge réalité ya mboka na biso ezali, nde mpe musique na biso ezotambolela. Nakokota mpena bamosusu te, mais toyebi réalité ya pays na biso oyo ezosala mpe ke musique na biso ekende mpe na bandenge moko boye. Na yango toujours tolelaka toujours soutien, parce que ntango bavie na biso bayaka bidubile, batiaka biso poids, esalaka biso mpena bien. Ntango tozovanda na basede, ezopesa mpe bamakambo, ezopesa mpe bamakambo. Très bien. Chikito, so une question parce que bandi carrière na très jeune, connu déjà, Kinshasa koloba te, Afrique koloba te, bayebaki déjà un jeune artiste azoyemba, talentueux et évoluaki bien, bien sûr, aux côtés de Ferre Gola, olongwe o évolué bien. Kobanda obandi carrière na Chikito, mingi bazoloba ke apparemment yo moko ozokumbela carrière musicale na bien te. Par Moins rapport à quoi? stabilité, Ali, Stabilité par rapport à quoi? Parce que nga naza na studio, nazo préparer baopisi. Nazo préparer oyo nga nazo préparer, nalingi nde te naza na bilobaloba to nde bato mosusu bayaka o te. Nga naleki bato nyonso, donc nga nde naza boye na koyemba koleka na baangelo. Ozo comprendre? Nga sikoyo Chikito, de ma part, moi de ma part, natali ke na voix oyo kaka Nzambe apesanga, nasala mosala ya bien, nasepelisa bato. Hein? Donc tant ba 6 étoiles bazotala yango, donc ezosala mpe bien, bamona ya te bula Chikito toyokende bien ndeti toya na Swabala, Swabala ezoya titre oyo toya na Tokoma Swabala. wana, tokoma Sikoyo, wana Swabala. Par rapport à boulot ndenge ezosenga, ezosengaka soutien et puis ezosenga un bon producteur. Est-ce que la musique, le producteur alaka sauter? Non, baproducteur bazali. Mais baza rare. Bazali, baza nde rare par rapport mpe makambo na biso nde etambolela. Mais je sais que Dieu est bon, apesanga toujours producteur ya bien. Malembe malembe, naosa course na motu te, donc naosa course na motu te. C'est pour cela naolobaka trop ke naleki nanga motu te, mais motu mpe aleki Shikito te. Bango naleki bato te, moto mpe aleki nga te, mpo na osala mpe course na motu te. Malembe malembe, nayebi ke biso bacongolais, bato ya mitema mawa bazangaka te. Bakobule mpe, ah, Shikito ndenge aza, nayembaka bien, mais eloko ozangi peut-être ya mosusu ke esengaka ye mosusu asali da audio na ye, esenga peut-être asala clip. Atosunga ata Shikito mpo asala clip ya qualité. Donc babiloko oyo ezozanga Shikito, yango wana mpe na ngai edima kotima tosolaka ne trop la valeur sire, ayebi makambo yango nde etambola. Donc tobagare bozwa mpena baqualité ya bien, parce que na kati ya motu bulo ezali na kati pene ya tete ya Shikito, bulo pene ya libo. Oyebi ke bulo yango Shikito abandi yango mpe na age moko ya se ti lelo. Quand même fo nazala mpe na expérience yango. Quand même bozala desi te, swa bala ezoya. Namo nde tokende na mwa mbango mbala moko na kati ndenge na mwa mama otuna ndenge ozonga okimakima mwa trop. Shikito Makinu, ndenge olobi obandi carrière très jeune, expérience oza nango ya solo. Et toyebaki ntango oye na Quartier Latin, tozonga pa faire ete na tokende mwa mbango, parce que mingi toloba yango déjà. Ntango oye na Quartier Latin, bato baki yo moko oyebisaki biso na ye awa eza orchestre oyo narêvaki, narêvaka nabeta na vie oyo mpo nazwa su makambo peut-être nazwaka te na carrière na nga. Mais Shikito, tu n'as même pas fait 2 ans na Quartier Latin. C'était quoi le problème? Kozala na Agwada, grand prêtre Mopao mokonzi, napesi ye mbote place azali, papa na Delpiro, papa na Morino, papa na Bibiston, via na grand prêtre. Tanga na via uti omemanga na Guinée, tobeti stade ya Guinée. Nayebisa yo, me nga mona obi non, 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 nandimi yango sikoyo nde to nazali na Veram. Po à l'époque, tant tandoke baholande, oke na baholande, boke mpe nakutaka nzembo ya Papa Wemba na Kofi Olomide. Otali mpena, ah, niveau ya makambo oyo bavia na baniveau ya likolo ya kosakana te. Donc eza normal par rapport ya bacarrière oyo basali. Koleka na nga na Quartier Latin esalaki nga mpe bien par rapport à connaissance, nakoti mpe eloko moko na motu. Pourquoi okomela te? Mpona ntango na ndako ya Kofi Olomide, naza artiste ya liboso, journaliste ya liboso naya koyamba yo na payote. Na nsima nayeba ve oyo osalaka na émission nanga à l'époque ntango ka oye. Nazalaki bien na Quartier Latin. Naobi te ke o na Quartier Latin nalongwe mpo na boye. Nazalaki à l'aise, mais motu na motu mpe aza na vision na ye, ndenge yo mpe oza na vision na yo. Bien. Ozo comprendre? Oza mpe na vision na yo, oza mpe mosusu na posa ata kotonga palais ata na Gombe te, mais otonga mpe palais ata na ndenge apasa, ata na Kikole, ata na Maluku, kote tokosala basita sika na ndenge ya Kinshasa. Donc eza normal, moto na moto aza na ambition na ye. Donc mpo na nga, parcours oyo nazwi mpe temps ya kotravaille mpe na baorchestre ya bato, bon, Nzambe. Kokende biso mbango te, Shikito, pardon, ele biso mpena totuna baquestion lelo. Pardon, pardon, tomoni tozwi yo na mwa passé. Shikito, kokota Quartier Latin, est ce que oza sûr que ozwaki mpenza oyo ayi koluka? Parce que oyembi na Kofi album te. C'est vrai que bovoyage à peine, okoti, osali kaka une semaine, basali yo passeport na yo, bavise ekoti, obandi kovoyage. Donc l'orchestre bamonaki valeur ya artiste, bamonaki importance ya artiste ntango okoti Quartier Latin. Bon, na ndenge mabe Mais te. Sikoyo eloko nini esalaki ke oyemba ata album te, ata single te, Shikito, olongwa mbala moko? Ta, mais na libre ya nzoto na ngai, ya vie na ngai, fo nasala makambo selon ndenge vie na ngai ezosengela. Na ndenge mabe te, mpona kosatisfaire bafanatike na ngai. Omoni lelo so moto alongwe quelque part, ekomi kaka ke o eza normal, eza normal. So place moko epesi, epesi, so epesi te, epesi te. Navandaki na vie na ngai le padre pendant 10 ans, après nalongwe lisusu, nazongi su, tobeti su 2 ans et demi. Eza kaka baréalité, eza normal. Et pas le padre, moi ça va, parce que oyembi baalbum, otiki baempreinte kuna. Soki toyingi mpe toconsommer Shikito oyo ya biso ya mboka, toyoka. Non, mokili esuki te, non, tokomi na fin du monde te, temps mpe eza nango ebele. Oyemba na vie na wana, mais justement aza na biso ouvert, ndokangela biso mo motema. Shikito te, naokanga motema te, parce que bavie na biso bagbada baa bamonument ya musique ya Congo. Donc kozala na ye na fier ya kosolola yango ke nazala na Virambo Kofi Olomide, nazala na le padre, grand chanteur ya pays na biso. Bon, mpo na nga, donc ngai esalanga mpena bien quoi. Donc nde nalekaki bana, nalongwa na ndenge mabe te. Après combien de mois kaka olongo ozalaki wana? Bon, nabeti da une année, une année. Tobeti bandunde banini, tout ça. Nalai mpe na chambre nga mo natali parcours na nga, no mpo nasala selon temps na nga, plan du temps na nga nde. Temps na wana, bon, na mpe banque te, loba nango pm. Ndenge mabe te. Kuna il paraît bastudio makambo moko boye mpo osinya contrat ya nzembo na bato ya koyembela ndenge na bato yango, suka na bango ndenge bato ofale oyembela na Quartier Latin, no? Na Quartier Latin nalie mbongo ya moto te. Ah, Shikito. Nalie mbongo ya moto te. Ezali système ba carte. C'est pourquoi moto yoka na carte, yo ozwaka déjà ndenge mibale avant. Vi kombo na yo, vi makambo na yo. Ah ah ah, ah yoka place okende yango. Non non non. Est-ce que bato na ti lelo ndenge balela na mitema na bango Shikito amela biso. Moto yango kombo nani? Oyo ameli karo. Yo moto oyebi. Te nga natuni yo moto yango, yo moto oyebi moto yango oyo Shikito ameli karo. Otanga kombo ya moto yango mpe. Te otanga kombo mpo numéro na nga nakopesa yango eza 09 97 83 80 41 à la fin. Donc so natie na code ya mboka ya Willy Musheni 00243 997 83 80 41. So omoni naliaki mbongo ya moto ya nzembo, akobenga Shiki, toliaki mbongo na ngai ya nzembo, banini tosala mbongo ya moto ya nzembo te. Pourquoi naza à l'aise? Mpo naza na l'aise mpo nayebi komema bacharge ya bato te na motu. C'est pour cela mpe nalongwe Quartier Latin, naza na nga libre, naza à l'aise mpo naluki problème na Quartier Latin te, naluki problème na songolo pakala te. Naosala vie na nga selon nga, par rapport à carrière na nga, par rapport ya avenir na nga, par rapport à avenir ya bana na nga, par rapport ya avenir ya foyer na nga. Il faut na préparer yango selon nde nazo imaginer na ndenge ya mabe te. Mais est-ce que il est de la part ba fanatique na yo, parce que baozelaki bango toyoka mpe featuring moko boye comme l'a fait ancien patron na yo Ferre Gola, yo mobengi papa Hervé, aleka na quartier te, matikama empreinte insecticide, toyebaki. Eza problème te. Mais ntango yo oleki bongo, otiki empreinte. Kobeta featuring ezaka te fo nazalaka na Quartier Latin. Naza artiste congolais. Vie na biso baza baene na biso, baa bamonument ya bamboka na biso na kati ya musique. Nakosollicite mpe vie na biso kulutu Gwada Mopao mokonzi, loko oza mopao ya musique ya Congo, nakobeta no mpe featuring, eza normal. Soki andimi, tosali, soki aboyi, eleki. Nakopropose mpe vie na nga le padre Nika Boronina, Jésus de Mias, grand chanteur, hein? Parce que ba ba grand chanteur baza ebele, ba deuxième fois mpe ba grand chanteur bazali, ba voix likolo mpe ba grand chanteur bazali. Côté ya ba deuxième voix, natali ya grand mopao, vraiment so azokundola mpena ve nanga sheta da, tobetali ba featuring trop. Match kwata toyembaka nga na ye. Te, kuna ya kolobela te. Te, match ekwata, toyembaka biso mibale ya featuring. Toyoka yo, Ashikito. Edite nanga bolingo nini okolinga motima nazoniokwama matima dia nde yokanda jipe kabongo kile save lipasa bambongo soki okeno vraiment kokanga ntima te yanga mbongo bamoto ela ba featuring vraiment wana te pesanga vraiment nayebi te. Alors Shikito, c'est vrai, ndenge toya boye, soki naozonga na mometeli instabilité, c'est par rapport à ce que ntango après Quartier Latin bozwaki initiative, non, ozongi, non non, après Quartier Latin ozwaki initiative bakunzardo. Non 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 non, oyebi ke ti lelo na comprendre te, bato baoconfondre. Ezalaki orchestre te? Eza orchestre te. Ezalaki nini? Problème ezalaki na Angola, baorefouler bacongolais. Na ndenge bazorefouler bacongolais, mwa désordre mo, bacongolais bakomaki mpe mwa mal à l'aise na Angola. Entre temps, Angola na Congo tona biso kaka bato moko. Etant que Paolo Tudilo aza grand producteur na makambo ya musique, ana expérience mpe aumi, avandi na Angola, mwana Angola, ayebi Angola très bien, mpo na kotya mpe asolola ye mpe na bakonzi ya Angola, concert moko ebetama mpo na pe. C'est pour cela ata asollicité mpe bato mosusu, bato mosusu balingana bango, il faut cacher je nde ndenge ezalaka kaka. Mais biso totali mpe na congolais, nazalaka mpe na souci ya bacongolais, parce que bafanatike nde bato basala biso tozala. Pourquoi pas biso mpe tokosala eloko moko boye mpona bafanatike oyo ke baza na baproblème? C'est pour cela nandimaki kokende kobeta na Angola. Tokendaki kobeta, nakendaki kobeta nga moko te. Eza loka tomona yango dernièrement, nauti ko nalaki na ville, namoni nini, affiche ya concert ya P Square na le padre Nika Boroni. Parce que oloba mpe le P Square akoti na kati ya orchestre le padre. Ferre Gola, nani lisusu, Awilo Longomba. Na mpe na biso Awilo. Na sœur na biso. Olobake le padre akoti na orchestre Awilo, non, babeti nde concert. Mais oyo osaki yango le maquisard, kombo mo le maquisard, bokomona. Kobeta concert ensemble. Et puis moto opesa kombo le maquisard. Non, nga te, nga te, nga te, nga na kati ya coffrage, na kati ya maki, na préparé disque na ngai. Donc na préparé disque na nga malembe. Bosangana kaka mpo kobeta Angola so? Mpona concert ya pe ntango mpe su nazongi boye, bato mpe basepela su nde nakenda kobeta concert wana. Epe touti koyeba makambo oyo euti koleka na Mai Ndombe. Peut-être yo journaliste na biso oyebi yango, mwa makambo oyo elekaki na Mai Ndombe. Nabike bana poto baotala nga, baoyo balandaka mpe mambo ya mboka baotala ngai, makambo oyo ezalaki guerre ya banunu na ba Parce qu'on a les seuls artistes oyo ake mpe na place makili ezotanga, baoboma bato. Me nga sikoyo oke na ye, nabeti concert na tie mpe na musique, nake ngai moko. Na Mai Ndombe nabeti concert, producteur moko ozwa nga, nabeti mpona mpe mpona souci ya mboka na biso. Asenga nayambaki Japonais awa, Japonais ayebisaka non, Shikito caprice eleki, idée ayaki kaka batya ye président. Alors nga na mokolo nayambaki ye na siège na biso ya Afrika Info. Tokendaki kobeta concert ensemble na posa te tozala na bango orchestre. Bango tant tokomi na Ngola, bakomi na concert tellement ndenge tokendelaki, bakomi na bakomaki na premier concert esimbaki, bakomi na boule, tokomisa orchestre. Nga nakosala orchestre na bango te quand même, na ndenge mabe te. Moto aza na baambition na ye, soki nde alingi akoti na mouvement na nga, na koboya te. Soki bakoti na baporte eza nango ya kofungama, soki alie na ngai te, na nga Japonais grand soliste, soki ayeki, ah bon, ah grand frère na nga, petit na nga, soki nakota na nga mouvement, porte eza nango ouvert, akokota na ye. Akosala ku test te mpo nayebi niveau na ye. Akosala ku test te, mbala moko abandi mbala moko boye. Mais eza teke oyo tosangana, parce que nga na groupe na ngai, groupe d'accompagnement oyo na créé. Donc groupe d'accompagnement eza na créé mouvement moko, kombo nango Afrika Makini. Afrika Makini, bamusicien baza engagé te. Donc eza ke Afrika Makini wana, yo kozala na orchestre na yo, ye mpe aza na orchestre na ye to abetaka kuna. Mais ngai nakozala na événement, tokobeta yango mpe biso to, mais motangila moto motu peut-être apanzana ndenge na très bonne idée. Eloko na ye, parce que na temps oyo nayebi ke vraiment orchestre peut-être esenganga fortune moko boye, nalingi te nazwa baengagement moko boye oyo peut-être na temps oyo ekopese nga to nabebana na bato, ndenge bato tu na temps oyo baokoka bacharge te, bubububu ekomi esimba benda. Yango tisa biso lisolo ya Angola. Ntango bokomi kuna, premier concert esimbi, ale bokomi na idée, bango bakomi na idée ya orchestre oyo osepelaki nango te? Non, nga na makambo na ngai, bobengai nga mpona concert, tosila na place oyo bobima toyokana na bino, tokoleka limite te, parce que naza na manager na ngai oyo tozosala bamakambo tutu ndenge toomema na biso malembe malembe, na ndenge mabe te. Donc bopanzana ndenge wana? Topanzanaki te, tobeti, tozongi. Apanza kini sikoyo nde. Très bien. Mais sikoyo, Shikito, orchestre oyo ozalaki wana, pourquoi ozwaki quelques éléments ya orchestre na yo te, bokota mpe na tali Makezar, bosala chemin ensemble? Parce que bato bango baloba mpelaki non, moto na moto to na ndenge mabe te. Parce que soki oza na orchestre, soki batalent mpe ezali, okoki mpe kointégrer bango na vision bokendelaki. Te, soki baye na bango ya problème te, oyamba bango na maboko kofungama. Vraiment, ba 6 étoiles baza na bakotya mpe mwa poids, moto ta to se retrouver. Baya Gabi Dubile, bana mposa avenir ya Shikito aévolue. Sere na nga Fifi Bodi na kati ya Londres, bana mposa Shikito aévolue. Bavie na nga Panda côté de Bruxelles, Bablaise Mampuya, basere na nga Batabu Fatu. Omanke bango trop ya mikolo parce que oza te sur terrain, donc te omoni soki mama azolamba, ayebi mpena eloko azolamba yango mpona bana mpena basepela, to mama azolamba mpona bapaya, to mama azolamba mpo ye mosusu babokilo bakoya. Elobi teke mbala moko ntongo lokwa bapaya baye, nzunga pondu nani etoki te, lokwa bapaya déjà baye, fo mbala moko tiela bango kaka bongo. Non, non, pondu pene esenga pena fo etoka pena échanger couleur, babwaki nango baépice nango tu wana ndenge esengaka, mafuta pene ebeli, ocomprendre, obeti pene elubu, elubu wana sikoyo swa bana. Swabala. Sikoyo toapresse te. Tokóma na swabala, okenda biso mbango mbango moto, tika biso tolambisa, tobelisa mpe biloko, pondo échanger couleur avant tokóma na swabala. Ntango otala orchestre na bino, par exemple Jet Set, bon, c'est vrai, na kombo te aujourd'hui. Kombo nango groupe Ferregola, justement. Merci beaucoup. Bato ebele bayeba peut-être kombo nango elaka Jet Set te, kombo nango groupe Ferregola, mais Cédric ayebi, c'est dans Ntango otala après yo, badépart ezocontinue koyelanda, ça te fait comment? Parce que c'est vrai, yoka mwana bimi na ndako na bino, ozwi studio mo ofutela, mais chez bino ozala pa ene regardant ntango otala badépart ezocontinue oyo baolonga pembeni na Le Padre, basala makambo mpona miso ya bato te, parce que Le Padre un grand chanteur. Bango baotalaki ya Shikito alonge, baotala peut-être mpona kaka trop jeune, bayeba mpe ke nabandaki bolongo mpe nalaki mpe lisusu trop jeune, nalaki kutu mineur. Donc nazwi mpe na temps, donc taka ke ntina zwa nazwi tokende ba 14 ans de carrière, soki 15 ans de carrière, eza blague te quand même, eza boulot. Nazwi mpe na temps, nazwi mpe na temps ya koyekola bacorde vocale, banini, tout ça, comment koyeba tout wana, koyeba banote tututu wana tobotama nango. Mais esenga nga na kosenga kaka baoyo baolonga presse pembeni ya Le Padre. Le Padre bon chanteur, grand chanteur oyo toyebi, mais ve na nga mpe na ndenge mabe te, asolisaka mpe bapeti na ye wana bien, parce que bamusicien so baolongwalongwa mpe bongo esalaka vraiment bien te par rapport à crédibilité ya mouvement. Ouais. Mais connaissant la maison, parce que wana parler na ngai. Justement, il y a une question, parce que wa fils maison, yo yebi ndako wana bien. Osengaka nde père a changer esoleli. Esoleli ndeni? Te ye moko comprendre. Shikito, quand même. Bongo oyo bazowumela wana baza mpe ebele, baza baancien oyo bobanda ta mosusu na bino, baza ti lelo. Bon, non, okotisa nga mpena trop. Te, tosolola, tosolola, toshikito sans problème, sans polémique, hein. Et puis nga naka moto ya polémique te, nalinga yango même pas. Te, tunanga moni na ntango bafanatike ya Le Padre mpe baya ebele. Justement, tosolola. Bafanatike ya Shikito mpe. Ntango baotala Le Padre, ntango baotala Shikito, bamona Le Padre. Mais sikoyo nde bato baolanda biso boye, motu na moto ajuge makambo na ndenge na ye. Moto mosusu mpe peut-être nde natangi komba Le Padre, ajuge yango na ndenge ya mabe. Te, mais justement, contexte olobi na ndenge mabe te. Moto amayeli akocomprendre que tozosolola masolo oyo eza mpena au vu aussi de tout le monde. Tobeta masolo kati. Nga mpena na côté wana nde na olobaki mpe na nga sala effort, mouvement ezali po biso ntango tozalaki wana, basoldat Shikito atelemi wana, nayebi te. Okimaka, okimaka Matadien. Nakima. Okimaka Matadien à l'époque, okaka moto. Te, Matadien a frère na ngai ya Matadi, koto ngai betoke ndinga. Bino, bino bato Matadi. Betoke ndinga mosi na yani mosi amezanga Matadien. Yo mo mpena compare no carrière na ye na carrière ya Shikito. Shikito akokima Matadien? Yo mo oyebi deyaki Shikito terrain municipal na ye mana Le Padre, grand chanteur ya moko mpenaki. Oui, côté travail ke po ye asalaka baje te. Travail 2006. 2006. Combien des années passées? 13 ans. Quand même, ezwi mpena temps na ndenge mpena ya makambo mpena. Donc Matadien a évolué bien, mais na makambo mpena ya bacorde vocale yango te, kotanga na okomboni te. Shikito, moto oyo apapola biloko na yo otika, c'est-à-dire vocal na yo nyonso, soki aye pa na biloko na otutika ye, moto nayemba ngo ti. Nga nasali vocal ya court-circuit emunwenge do mosamba kiadiki beni shiki asali nyonso bolingo ebotamata na defo ebimi morne babeki na sombaki na kabi Blaise Mpuya New Rex babimisi ye figurant na vocal na nga. Bato ebele bakanisaki ndenge ye moto ayembaki kitoko. Abimi, akesala yango orchestre. Akesala yango orchestre. Est-ce que d'abord yo olingi comparer na Shikito? Ata yo moko. Mais na baconcert ndono palola yango mpe. Vocal nini wana? Kasi oyo kaka oyebi. Te, yo oloba ye oyo ye moto alonga. Vocal oyo aye cartonné. Oyo cartonné. Oyo aye cartonné ezalaka zela chanteur oyo naso na bosani, mais vocal na ye mwa. Totika lisolo na porte parole nete. Te, tobeta biso lisolo. Frère na ngai, kokotisanga bapolémique te, eza peut-être pour rigoler. Motu na motu ana catégorie na ye, motu na motu ana esprit na ye, état d'esprit yango. Dernièrement, tout à l'heure nde tova, dernièrement te, avant-hier, nayokaki yango lesu, nayoka nzembo wana ve bokolo papa na biso akenda atia oyebisa biso kozala kinois eza état d'esprit, kozala chic et rebelle eza état d'esprit. Ozo comprendre? Chic et rebelle. Donc baétat d'esprit na biso ekeseni. Ozo comprendre? Très bien. Baétat d'esprit na biso ekeseni. Nga na Shikito, bango baya bango, mais nga Shikito na savoir faire na nga oyo Nzambe apesanga yango. Sikoyo navandi mpena, nazwa temps ya koprépare makambo ya bien mpona kosepelisa public. Bato mpe ya mawa bazangaka te, babiki: "Ah, Shikito ndenge aza boye, lokola aza na maki aire moko, osanti mpe na mwa provision banini, lokola obima te, ozalaka chaque jour studio, mwa provision soutien banini tosala." Te, bato bakozanga te mpo ya talentueux mpo artiste moko connu ya mboka na biso. Mais Shikito lelo, parce que oza na expérience déjà ya makasi sur le plan artistique et puis ogéra groupe. Ntango olongwaka première fois, osali orchestre, après otiki. Ke na bango mpe Angola, tobeti tournée ya Angola, nabeti na Soyo, nabeti na Bengela, nabeti concert epavi na nga Tirbo na kati ya Lwanda, bana Lwanda bayebi. Nabeti pavi na nga Junior na Kimbangu wana, nabeti concert wana, nabeta na mai ya pembe ye na ngai. Bon, nyonso aza makambo. Nabeta na mai ya pembe, Nzambe abatela molimo na ye. Nabeta mpena na Lwanda, nabeti, tokotikoti, tobimi ya brut, tozongi mpe Kinshasa, makambo. Voilà, so atuni question na sikoyo: bajeune lokola yo ebele, en tout cas nakotanga bakombo te parce que eza émission na bango te, toluka moko mona nde na tour na ye. C'est facile aujourd'hui être un leader d'orchestre, surtout bajeune, parce que lelo soki moto alongoka bo asali mpe disque na ye, asali mwa nzembo na asali mpe mouvement, asali nzembo na asali mouvement. Yo oza na expérience wana, ogéra groupe déjà ntongo. C'est facile gérer un orchestre? Bon, gérer orchestre eza facile. Eza facile, ok. Na mamosu eza facile, na mamosu mpe eza difficile. Explique biso. Bon, na sens nini toloba bongo? Parce que soki ntango orecrute bamusicien, moto na moto aye na état d'esprit na ye, moto moto na ye na état d'esprit na ye, éducation na ye awuti nango na palais, oyo mpe akutani nango, éducation na ye oyo mpe azwi na balabala. Sikoyo moto abongo baozalaka moko te. Imagine toi oza na 40 musiciens, mais mosusu 15 musiciens bana comportement moko ya bien te, mais 15 wana bakobebisa 25 wana, okomopana. Mais yo moko afo yeba ndenge ya kogérer bango. Et puis esengaka mpe fo ozala mpe na fortune ya koyeba kogérer bango, parce que nalingi te na faire souffrir bato ke oui, nga nalingi bato travailler nanga tout le temps, ozalaka nanga parce que elukaka yo no mosusu te. Donc c'est qu'il faut nazwa mpe na bacharge nanga ndenge esengeli ke ye aza travailler nanga, fo nafutaka ye. Donc soko bongo te, seke fo na travailler na bato baa na bango libre na ndenge pene ya makambo, parce que bagrand star kutu oyo bana baniveau koleka biso basala yango. Ese so natuni yo, groupe ya Chris Brown, kombo na orchestre ya Chris Brown? Te, bato ape culture moko te. Biso mesana baorchestre, ba mesana baorchestre. Orchestre ave na biso awino nango. Ye mpe evuka moto libanda te. Oh, mais aza congolais ti. Ouais, mais akoma na culture ya libanga, libanda. Na culture ya libanda nini? Aza congolais, ve na biso ayembela biso so kwanga na madesu yekilingala. Kwanga pamba. Obetela kwanga pamba, ozomona. Très bien. Ba eza kaka g par rapport à moto na moto. Jusque okende na idéologie wana, oza na orchestre te? Te, soki na osala orchestre, nabulaka mpe nasala orchestre, mais pour le moment non. Mpena nakomi prêté ya kosala yango, yango na otravaille, nabengisi bato oyo bato bando otravaille na bango, na naposa bato bando otravaille so concert. Bobeti, bopanzana na bino. Ouais, quelques musiciens da mpe nasala bango bapasseport, mais avec l'état tokende makambo malembe malembe, avec soutien ya bavie na biso, makambo evimba, makambo eke kitoko. Très bien. Omoni, ozwa mpe mwa expérience na yo, hein, jeune, mais oza na expérience ebele sur le plan musical, culture yango na so ndenge ezo évoluer, tout ça e déranger te? Surtout obima mwa moke libanda mpe ya carrière na yo, c'est tout à fait normal, bato bana besoin ya mwa expertise na yo wana. Lelo soki otala pase bamasa na yo, comme orchestre nouveau style, new style en anglais, bamasa na yo baranaki, boki na bango mpe ensemble, bakunzardo, ntango otala balongo epa Wata, basali mpo oyo ya bango mouvement, donc ekomi à la tête Charlie Mpaka Lingomba. C'est facile aujourd'hui qu'un nom chanteur ou non musicien a dirigé. Donc nga sikoyo, mpo na ngai etaki artiste, musicien, okolongwa na orchestre te mpo na sentiment ya motu. Donc fo longwa peut-être mpona bavision na yo to ambition na yo. Mais nalobi te ke nga na kotia bapoint na makambo na bango bani, tout ça. Nayebi ke Arkeli, c'est un bon chanteur, Kunzardo, c'est un bon animateur, totravaille na bango ensemble, batravaille bien. Baza sous encore nani? Padache, guitariste. Padache. Bakozi. Ouais, bah, bonne chance. Bah, non, nzambe apesa bango nzela, parce que bango mo ba mikolo, bayebi eloko nini baoluka, ba bana mike te quand même, ba baresponsable, bayebi eloko nini baoluka mpona bacarrière na bango. Moto moto aza na nzela na ye, ayebi eloko nini akutani nango e arrivele po akóma na niveau wana. Tika, parce que Héritier mpe un bon chanteur et puis aza na avenir ebele. Namona ye dernièrement, batemps passé, amemi bango na Paris, amemi bango mpe ntina États-Unis quand même, ke osenti ke soldat mwana mobali. Azobunda bien. Disque moko, mais amemi orchestre États-Unis, amemi orchestre Europe. Pas Europe, et puis amemi bango baAfrique du Sud, amemi bango banini. Ok, bon, bango moko bayebi eloko baosala. Bango nakokota mpena mosilo te, nga naotala carrière ya Shikito. Ouais, très bien, très bien répondu, Chiquito. C'est très sage d'ailleurs. Mais aujourd'hui, Chiquito, ce qui parce qu'il y a eu le départ, exemple, exemple. Est-ce que c'est facile au travail comme oh, yo moto sur le terrain, on a un professionnel de fonctionnaire. Lelo abi que non, exemple. Hein, na habite que bongo. Héritier avec Chiquito yaka otielanga voix na mi ange mi démon, moza ministère na ngate. Est-ce que c'est possible? Kasi yango moni, tout à l'heure nauti oloba Afrika Makino, nga na créé nanga idéologie Afrika Makino. Donc c'est-à-dire nde na bo dans les padres mpe akobeta concert to Héritier akobeta concert, mo Shiki to pa ye. Oh, oye orépété, oyembi mpe concert yango, après oke nao. Ouais. Bafuti oka lar nao. Ouais, nga mpe so na na concert nakobenga mpe yaka toyemba banikisala. Obengi le padre ye na concert nao? Nakoinvite, c'est mon père, ba bakulutu na biso mpo nakoinvite te, mais ye sikoyo ande sikoyo tellement patron. Omoki bango bango ya mapasi. Ayo soutenir keti na ye. Loba ya ndenge aide, mais yo sikoyo oya na ndenge montangila, oye cop na yo, yo ya na ndenge mpena. Te, mais soki mpe faki ebimi ya bien, ya bolo eza musique. C'est possible na musique ya Congo, po oyebi musique ya Congo ya musique ya 12. Te, musique echanger esprit ya 12 wana, biso bajeune tolonga. Okomprendre yango ndeni esprit 12, yo motaka Shikito esprit 12 ndenge oloba. C'est là que Shikito aboyi ne kozala na bato na ndenge ya mabe. Okoko explique. Oexplique yango nini mpona bato batala biso 12 yo na ndenge na yo comprendre 12, oexplique yango ndeni? Bon, 12 yango mpe nga mpe nayokaka kaka, mais na comprendre yango pena pena te te. Mais yo peut-être moto obimisi mo wana koyeba yango. Te, bino nde bamusicien, nga na musicien. Ah, nga mpe na 12 nayokaka kaka. Bino mpe ezalaki na 112 bani. Na groupe Ferre Gola mpe ezalaki 12. Obi? Ezalaki ya 12 te te te, nga ba 12 wana nayebi yango te, mais nga nayebi ke nga na vivre trop na état d'esprit ya bapoliticien, mais na ndenge mabe te. Na ndenge? Parce que vie tout osala en général eza deya politique. Yango basuspectaka yo, Shikito. Na nde? Bato nde obangisaka bato sur place, ozoyi ozali ozobanga oyeba te, Shikito. Donc ntango obimamaki politicien nde na rappele na bacollègue no ebele balobaka sur yo. Même baloba? Non, mais c'est-à-dire Shikito, so oza na ye, kebakebaka, omaîtrise te, oza immaîtrisable. Non, nalinga kovivre bon, parce que moi nde tovivre boye, bajaloux mpe bamwa trop na temps moke oyo na eya mpe na temps moke te, eza mpe ebele. Na temps ebele osali, ouais, 13 ans. Déjà de carrière, eya mpe obota ata mwa. Mwana 13 ans da mokolo. Eh ouais, quand même atangi mpe bani tout ça, mpe na école secondaire. Mais na ndenge état d'esprit nde tocomprendre des réalités, mambo ndule tolinga soki opesa position mpa motu nyonso te, parce que monde oyo, ata na monde na biso te, même ntina baéglise eyali, omona mpenake oui, pasteur alinga évangéliste te, mais bazalaka na baliaka sali moko. Ah oui, hein. Te, wana wana na pio raison wana. Même na monde na bino moko ya bajournaliste, omonaki na monde ya chronique musicale, omonaki ya mosuki motu moko boye osala ye rien, mais tellement mikolo omonaka na Benz wana ya rouge wana, yotanga mafuta wana bani tosalala. Aleka lino na point na ye. Omonaki alia ndenge openche na Benz boye bani tout ça tout ça, ocomprendre? Mais peut-être ya mosu akoza mpe en arrange, mais yo yekoloka aketo mpo otambola na compresseur na ozo comprendre. Yango soki tolingaka su mpena kopesa baposition nyonso te, mpo bakadi ya bama bakota mwa trop. Ngai nasala album, balianga disque dur. Oh. Ntango nalongwaka. La première fois wana? Première fois wana. Yango disque wana ebima te? Nasali album, moto moko tozalaka ne boye bubububu alianga disque dur na badonnées tout ya banzembo. Soki otaliki, faut bandela boulot à zéro. Donc ntango nalobaki vomi kutu baposition mama mosusu, bato mosusu bayeba yango te na ndenge ya baterme wana olobi yango. Oui, vomi kovivre na état d'esprit ya bapoliticien, baocomprendre ntango ya kobeti carte, beti mbala moko. Yango na félicité bina file, na félicité Ibrator, bajeune oyo mpe baosala fierté ya musique na biso quand même na ndenge ya jeune. Bango au moins, ntango félicité bango na idée nini? Na félicité bango parce que naoyoka nzembo ya bina file. Bina File oyo asali sika? Ya nabeti te. Biso nga so naobeta, nali so obeta musique te, te so oza na faute, oza na faute, soki oyebi, oyebi. Ben justement, ce que c'est le problème avec Shiki, so mpo oumelaki pa Ferre Gola, otikala kotya nzembo te tant osali na papa Hervé, otya nzembo te. Na fautif olobi nasali. Bango bazalaki patient, au moins lelo batie nzembo na liboso. Le Padre asali combien d'année na Maison Mère poza nzembo? Aumelaki mpe. Obi? Abeta na disque moko te, atiaki na deuxième album. Na deuxième album. Biso tobeti combien d'album? Biso toyemba baalbum mosusu, toyembi album eke poto, album ebimi, prêtre ye moko ayembi yango yebi. Totya banzembo, album eke ebima kuna, album ebimi, banzembo eza te. Ah bon? Ouais, mais tolobela yango te, totalaka bavie na biso. Tokenda bapoto mosusu, boke toke 20 quelques personnes, bozongi so 8 personnes. Bamosusu bakimi na bango. Batikali na bango. Yango tout à l'heure vie na biso na esala bien te. Baministère oyo batikali balongalonga, abouge kaka nde sololeli. Est ce que eza ye to bureau oyo mingi mpe tomoka baorchestre ebele ezalaka bureau, mais bino mo baFerre Gola bokenda pena direct mpa na ye moko prise, mais bureau ndele ta mosusu mpe okotie bino mabe. Bakontaka le maître, parce que le maître ye nde moto aza prêtre ya tout. Ok. Ozo comprendre? Parce que ndeti nga nde na boye, moto akopesanga conseil, apesi nga conseil, mais avant na réagir, Yo moko ozongi nano. nazwa mpena temps mpe ya kobalola mpena makambo yango na ndenge age nabaloli yango mpena te ge ya boye bani tosala te, faut nakende yango boye, faut nakende yango boye. Prêtre solo père ayokaka kaka litoi moko te. Ata oyokuta bana mibale baswani, ata oyo oyokaki oyo abandi ada kolela, oyo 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 déjà omona ndenge moto ana peut-être oyo olela makasi ondenge moto ana tort. Nasali semblant ya mosusu mpo amoni père mpo aluka raison, parce que tant tokenda kosamba to na tribunal to na parquet to na ba na ba epa liboso ba OPJ, moto tu ata fautif alukaka aza na raison na moto olinga te ke azala. Donc moto to alingaka Ata moto aboyi, moto alaka na avocat. Po balukele mwa raison. Merci vraiment bien na mayele. Donc na sens wana ndenge mabe te quoi. Mais nyonso kaka makambo oyo esi eleka eleka. Eleka. Non, non, Donc t'entends de parler na minute oyo kutu ata vie yango aza na âge nini, ata aza na carrière musicale nini, ata aza na expérience nini, donc Shikito na minute oyo ondire kobeta epa moto esimba su te, koyoka kaka koloba pamba o kobeta na na mouvement ya motu ke mouvement pene okota. Na na Afrika Makinu na otika. Mais ntango ozongaki pa le padre, ozalaki mpe na mouvement ti? Obi. Ntango ozongaka pa le padre wana, ezalaki makambo ya baaccord. Ah, bosalaka baaccord? Tout à l'heure nauti oloba. Olingi mama politique mingi. Kasi ezalaki baaccord oyo tosignaki, esenga. Baaccord ya cinco to baaccord to ya kanchachi to baaccord ya mo ebele? Baaccord ezali affaire ya baaccord. Bon, baaccord yango tellement torespectaki yango te, yango eseka bon lokwa torespecte baaccord te, seke tochange mika. Dans la minute oyo nde natuni question nanga, ndoko répondre te. Moto ameka kutu te na minute oyo keno neti kaka abule, parce que oza mpe talent na yo, bato banvia yango, mais moto aréfléchir te po émission boye eza quand même mokili mobo etala yango. Moto mosusu mosusu natiela Shikito lupangu, natiele Benz, natiele Range, nazwa petit na ya susu mpo nana besoin expertise na to talent na ye. Na minute oyo nana posa ya Range ya bato te, nana posa lupango ya bato te, nana posa carrière ya Shikito, nayemba bien, nabeta musique ya bien, nasepelisa bafanatique oyo balingaka voix na ngai, oyo basepelaka par exemple na comportement na ngai, ezali na nga façon na ngai, façon de parler na nga, façon d'être na ngai, façon de chanter na ngai, kobina na ngai, oyo basepelaka nango, nasalela bango mosala ya bien. Et puis soki nakozwa lifuti na ngai, nakozwa yango na nzela ya mosala oyo nde nakosalela bango ya bien, parce que souci na ngai eza mpena nasala nde mosala ya kitoko, nasala polémique te o nani boye te. Vie aza vie, master aza master, yaya aza yaya, leki aza leki. Tokende yango na ndenge ya bongo, na ndenge mpenza toyei toévolue yango. Bamasta na ngai baza ebele, baya na ngai mpe baza ebele, bapapa na ngai mpe baza ebele, bamama na ngai mpe baza ebele. Donc moto na moto atala makambo na ye. Moto na moto agarde coin na ye. Shikito pa garde coin na ye. Na nanga studio na nanga pressé te, na moye na nga bato te, na travaille, na osala mosala na ngai. Ntango na osilisa studio, nabimisi opisi na ngai beaucoup plus. Bato babengi nga trop mpo balobeli ngaki: ah, Shikito, osali nzembo kitoko ya bonne année, mais ozwi temps pene kosalela yango promotion te. Parce que na temps nauti opasse bamoment mo vraiment difficile, na ntango nauti operdre père na nga, nauti koperdre père na nga après Quartier Latin. Na ntango bonne année si na perdre père nga mosu, nauti kosala accident. Ah bon? Ouais, nauti mpena kosala accident. Donc esengai nalandela batraitement ori, nazala nanu chaud na boulot, mais esengai nalala nano chaud. Ozonga na mwasi ma santé, ouais. Osenti que même si sikoyo mpena nde bato bayebeli Shikito, non, vraiment santé yango vraiment ndenge ya mwasi wana te, mais esengai mpena nalandela mpena santé quoi, parce que santé so eza bien te, même boulot mpe na kosala. Te, okosala yango te. Yango esengaki ke na concentré mingi bamambo ya batraitement et puis Mais sikoyo ça va, donc nzoto ezongi mpena? Ouais, c'est pour nauti obeta concert na sayo. Na remercier vraiment bana poto bayaki wana, baki basket bazalaki wana basket des continents. Vie na nga Ches Kobila, le seigneur de la sape hollandais, azalaki wana. Vraiment esalaki nga bien to namoni ye mbamo. Nakanisi ye ntango vie na nga le padre amemai nga na Hollande, ntango tokutanaki na bavie na nga bamaf mavinga, tokutana na bavie na nga Thierry Kongolo, le célèbre hollandais, bambasi Luzombe. Donc ndule wana ezongisi yanga makambo ebele, mama na ndule. Mais bozwa baimage kala te so bokoti kaka mpe oyo eza site ya, mais Shikito mpe azali Shikito Makino officiel, botala concert. Très bien, Shikito Makino, tozongela sikoyo, tobeta masolo mpo toclore mpe émission. Yango tozongela sikoyo swabala wana na leta. Napesa mpe mbote na vie na ngai José Moulumba, le plus beau et le plus élégant de la ville de Birmingham. Motema ya Beni Ipenda, Barcelone. Mikolo toaka na jet privé. Mère nanga Beni Ipenda, donc rouler kitoko na jet privé wana ya sika. Merci à notre vieux José Moulumba. Bongo nde ya bolingo na maman. Maman zo mérité ba cadeau pour heaven pe afa kola avec croissance moko esengeli ya moto pene ya malamu quoi, un bon bébé qui nous honore aujourd'hui. Grand merci également à Merci Ko, la première dame de Lausanne, motema vie na biso Kobelisha, grand prêtre, ba parent ya Rich Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres. Merci beaucoup, merci Ko. Maman nanga ya motema, je n'oublierai pas également Noël Okito, Mister Uptown, ne va give up. Messieurs, hein, grand prêtre, bien sûr, le millionnaire depuis Londres, Noël Okito, sans oublier bien sûr Tania Westwood. Je pense également à toi et pourquoi pas aussi à Alain Dinamolo, mon surprise agréable, Bogart Tina Poche. Merci beaucoup pour tout. Yaouli Mouchemi, le code mondial. Merci beaucoup. Et pourquoi pas aussi à Diezola. Diezola, Ah, Diezola, City London. London. Moto moko bien. Moto moko très bien, en tout cas Diezola. Ah, Paris. Ah, toujours à Paris. Na ba mbote ebele et puis ba ndeko to à travers le monde, je pense à vous hein. Et puis awa na Kinshasa na kanisi ndeko na nga faut boka ndeko de Gaulle Olongo. De Gaulle Olongo. Owet. Ye aza awa bazalaki mokonzi na kati na orange omoni orange kaka moko ya oyo tosololaka nango wana siko mokonzi kuna et puis alinga kosoutenir baartiste biso mokonzi biso toluka basponsor vraiment nayebi te quoi olandi biso Ndenge olobi boye, baconcert oyo nakobeta vraiment so mwa ndenge ezala osoli na directeur ya marketing kuna bani tout ça sponsor Ouais, osala bien quoi. Donc bientôt Swabala. Mais bientôt sikoyo Swabala, lisolo sikoyo ya Swabala, ah masa nanga de okanda trois fois mondialiste, masa nanga beta ba ba final na ba mondial trop. Ah, na ndenge mabe te de okanda na yembeli ye na dédié Ah, oui, dédié na nzembo mwasi na ye. Mère ya palin quoi, na yembeli na mère ya palin. Tina Kanda, Tina Mayala. Ok. Eh ouais ouais. Nayembeli bango titre ya Swabala. Na kati ya Swabala wana po nzembo wana ntango naokoma yango moto apesi nga baide ebele na kati ya nzembo wana eza Lina Love. Ye aza manager na nga partir à Londres. Ye moto asimbi makambo na ndenge ya London. Lina Love. Na ndenge ya Kini koto Abraham Mbayo. Abraham Mbayo biso to toyebi quoi. Vraiment ye moto asimbi makambo. Nzembo wana eza nzembo moko eya na makambo nango. Na kati ya nzembo wana nao expliquer comment amour eyaka eutaka na eutaka epai ya moto eyaka kokota epai ya moto epai ya partenaire. Ok. Imagine toi que fille moko boyebani te na nzela, peut-être kutu bobeta na bakara, mais moi, par rapport à lisolo kaka, par rapport à parole oyo obimisaki ekoti na litoi na ye, ekoti na motu na ye, échange makanisi, akomi mpe ya yo, lobi mpe otali boye, ye moto aboteli yo bato. Ya mystique, alors force à parole wana nde ozolobela. Miso nde monaki eluli, motema eboti bolingo, cerveau epesi monoko maloba aloba ye neti kaka bablage, maloba epekse o epasoli motema, bolingo ebandi ye. Nzambe papa akela mokili motindo na motindo, akabola barasi, bikolo, bilongi, bacomportement, apesa dona moto nyonso, moto na moto leloko na ye, mwa plan na ye, mwa bor na ye, mwa eloko na ye. Nde okanda na bengaka yo nina ye mpo domaine akomarke babi eza don principal Nzambe apesa yo. Makenga babi ata bacobo ye de yokanda ye tianga courant ye de yokanda amkok tianga courant ye ningisa ngai nzoto tianga moselu nakoma Swabala na porte ya bolingo nakota Swabala na corridor ya paradis na sieta Swabala oh, oh, Swabala oh, oh. Sikoyo na place mona oyemba kobanga ezali ennemi juré ya réussite, moto ezali ennemi juré ya microbe, kinini ezali ennemi juré ya malaria, kasi présence wana bomoi na ngai sécurité ya Wow. Makambo ezali mazalaka nde okanda trois fois. Donc sikoyo nzembo yango Cécile Na ou minute bien oyo te, na studio nao préparé mpena. Ok. Na studio non, nakomi nanga na presque à la fin parce que nao préparé album. Donc soki spère au Album sol eza nano. alingi mpo bwaka ye na Gisèle Matota, espace eza. Gisèle Matota. Ya spère au sol. Espace ezali, mais bientôt là, bientôt nao clôturer na Ok. Soit balezoya bona nde bozwaki lokwa album ezwa mpena temps parce que boulot naosala na kati ya album eza vraiment makasi. Donc na album mpena makambo ezali parce que elengi ya album tomekisa déjà bafanatike oyo balingaka bonne musique na nzela ya trois fois mondialiste. Album ezala combien de titres? 15 titres. Ok. Donc na minute oyo de okanda master nanga aza na Tanzanie, azobeta na Simba. Ok. Donc transfert esalami ka même pas une semaine, hein. Ah bon? Baza sikoyo na préparation. Ah, plein succès Ouais, à lui, ouais. ya de Okanda. Ouais, de okanda ya Tina Mayala, vraiment nayebi te bébé Caprice aolanda biso, lifanto na biso azotala biso, nabosani ye te. Donc makambo eza bien, soit bala ezoya, tokopesa makambo, tokopesa makambo, toyebi kopesa makambo po mare Clara mpe na Kimbuta aotala ngai, nayebi te kwa staff Clarisse na Kimbuta azolanda ngai, Kaluje 6 étoiles azotala ngai, yeba étoile eza pambapamba te, 6 étoiles na eza nde ya makambo na ndenge ya makambo ndenge aseda alobaka makambo eza kitoko, eh? Chef coutumier mpe azolanda biso, mater chef coutumier azotala makambo eza kitoko. Soit bala ezoya wana biso vraiment pressé te, soit bala nde ezoya elima avant décembre. Avant décembre wana titre moko nano? Wana non, ezala eya maxi single. Ah, parce que tokobinisa mpe wana parce que nayembeli su nisha kibibi wana. Na générique? Ouais, na générique dansa bamore. Oh. Wana soki obonisi basheri ya kinye nga momu nabwaki ye. Oh. Bazali kitoko. kitoko basheri ya Paris, bazali kitoko basheri ya Bruxelles, bazali kitoko batoto ya Londres, bazali kitoko. Ngai napona na ngai yo, ngai nalova na ngai yo. Antobina wana parti wana. Ok, na mwa coupé décalé on dirait. Nazwaki mwa mayele, nafandi na Gwada mopao mokonzi, mwa mayele mosusu mpe ezokutaki kuna ti. Mais kanda abelaki kuna. Dansa bamoure, dansa bamoure, dansa bamoure, dansa bamoure. Donc tout le monde a dit na dansa bamoure. Mutu to alovaka. Dansa bamoure. Donc wana kala te. Imaka na avant décembre. Ouais ouais, maxi single ebima avant décembre parce que toza su na na nini eloko mona beti na portugais. Mpona yembeli la patronne Anisha qui vit encore, mpona yembelaki bonne portugais. To nasangisi lingala, nasangisi na portugais na kati. Tozwa mwa extrait alors esala biso bien. To na Shikito te. Elengi na yo ezaka soki ozoyemba esala biso. Dansa bamoure, dansa bamoure ya. Dansa bamoure. Panana we, panana we, panana. Nabeti ye muma, nabeti ye kada guruma, nabeti ye ipone na bamie na vache. Tobina, dansa bamoure, dansa bamoure. Très belle inspiration. Alors, il s'est bien. Ozokumisa fe na makota ko hôpital kaka juste à côté, okenda kotala te hein. Non, vraiment, na ndenge mabe te, nayaki koyeba yango après, nayaki koyeba yango na retard. Parce que wana baza bavie na biso quand même, totravaille mpe na basociété na bango quand même, ata toza sous ensemble na bango te, tokolobaka te oyo asala nga makambo malamu mpe alaki, parce que nga to nakoti quartier latin na santé mpena naza à l'aise, pa mpe nanga le padre mpe nazala à l'aise. Soki lelo namona Paris, namona Bruxelles, namona Suisse, kutu charge ya Suisse, tobeta concert mo na Suisse, nabeta ngo nga mo ndeni. Donc concert wana patron azali mwa contretemps, Shikito moto atelemaki wana etaki lide bana Suisse bayebi. Yo moto obetaki na bamaster to yo moko? Tobetaki na bamaster, me ngamu nakumbelaki sikoyo makambo, ngamu nazalaki na pouvoir na makambo, ngamu nalataki trône wana. Ah, ba bon souvenir hein, Shikito. Kasi yango nazoloba, bavie na biso fo tolingaka bango, bavie mpe balingaka biso mpo tozala na eloko moko boye. Bavie fo balingaka biso, ozo comprendre? Très bien. Na ndenge ya mabe te. Sikoyo na Congo nde toza na défaut. Bon, eza défaut te, bon, nde mpe tokutela Congo, soki motu moko baza da likolo, donc ye fo bando kozwa bato oyo baza na se na bandenge moko boye. Ok, bato bautaka nde na se mpo bamata. Donc biso tu toza na se, tokokóma likolo, baoyo mpe baobotama banomata. Bazoya. Est ce que nga ntongo nabimi nayebaki bina fili, nayebaki ye te? Est ce que ntango le patre abimaki ayebaki Shikito? Ayebaki Shikito te. Est ce que ntango papa na biso Carlito abimaki azosala sisa, ayebaki le patre? Rien. Eza ndenge moko. Est ce que ntango bébé Chanda abimaki ayebaki Ibrator oya? Donc eza normal, baénergie mosusu mpe ya sika ezoya, misusu eza nano na bamokongo na biso, misusu eza na bamabumo ya mama na biso, eza nano na Donc eza conseil ozopesa na baartiste tout en général, baleader surtout? Donc en fait, du coup tolinganaka na biso kaka, tozala na esprit moko. Otanga bina file trop hein. Obi. Otanga bina file. Bon, natangi. Aosa fierté hein. Obi. Osepela mosala osala, on dirait. Te, nasepeli na courage ne ndenge omi idéologie neza bien na ndenge mabe te. Tu asengi featuring, bosala na disque na ye soki asengi yo featuring? Yo olingi kaka makambo wana. Mais kasi oyebi tolingana ti po tolingana, fo tolingana mpe na musique yango te, po tolingana kaka boye na maloba. Nga nalingaka bamusicien tout ya Congo, nalingaka. Bolingi ba featuring te po wana? Nga naboyi featuring te. So abengi yo featuring? Nabeti ba featuring ebele, kala te ezobima. Nabeti featuring na masala nga mo Mic Mac, nabeti featuring moko mpe ezoya wana, eza na kati ya album. Nabeti na grand frère na ngai ya Bakongo, NMB la Panthère. Ah, la Panthère, grand artiste. Nabeti na la Panthère, nabeti na Mic Mac, bamisusu mpe eza kuna, tolobela. Na disque na yo, à part la Panthère na Mic Mac, nano obeti su na moto mosusu te? Te, oyo eza na disque na ngai, oyo eza tobeti na NMB la Panthère. Borumbiste lokola yo aye te? Bato ya rumba lokola yo ti? Bato ya rumba lokola nga, bamosala eza nanu, tobule nanu, baza ebele mpe oyo nasepelaka na bango. Misu mpe na proposaki, bon, misu mpe totala na oyo ekonga, parce que toa na featuring moko oyo tosolaki. Non, non, nde nzembo wana esili te. Toa na featuring na Déplique. Pomba Nuance. Pomba Nuance, toa na featuring na ye. Mais makambo eza ebele oyo eza na kati ya album, mais oyo ezobima nano eza Swabala. Kombo album nano ozwi mpe kombo te? Obi, tozopréparé nano, tozopréparé nano. Tokomi na suka, Shikito. Bafanatique na yo, je crois basepeli parce que bamona. Mpe na nga Jibuli na kati ya États-Unis azolanda nga, mpe na nga apesa nga ba conseil trop, mpe na nga Kongwati Sébastien. C8. C8 azotala nga, mpe na nga Benoît Zeku, ajuda social, Sele Molopo. Le pétrolier azotala nga, Salvador Maya na kati ya Brésil azotala ngai. Nabosani te bana Angola tout, bana Poto tout, Afrique tout, Tanzanie mpe na nga Serge Nzonzani, Afrique du Sud mpe bazotala ngai, bavie na nga Lipasa Bamongo na kati ya Joburg bazolanda ngai, Kevin Makambo na kati ya Kolwezi azotala ngai. Nabosani te bébé chic, et puis nakobosana te mokonzi le général Delphin Kayimbi mokonzi, nabosani yo te, papa na biso mokonzi oyo alingaka bajeune bazala bien. Et puis nakobosana papa Martin Chamuleso te, nakobosana mpe gouverneur na biso ya Bakongo te, ya Congo central plutôt, nakobosana te, napesi ye bambote place azali ebele parce que azosala mpe ya makambo malamu mpona biso. Donc nabosani te quoi, bato tu oyo balingaka Shikito, artiste na biso, artiste na bino, ya biso nyonso ya Congo yeyo. Naza na posa ya évolution, naza na posa ya soutien na bino. Bino moko boyebi boulot oyo Shikito asalela bino, mais soutien nde eza pena insuffisant. Makambo nakopesa na minute oyo, oyo naza nango na kati ya corps oyo bozomona oyo, soki ebimi na minute oyo, peut-être bino moko boloba peut-être Michael Jackson ata fois 10. Mais ezosenga soutien, ezosenga makambo ya mike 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 oyo esalaka artiste aévolue vraiment. Nakosenga vraiment soutien epa sere na nga Fifi Boli, kobosana bapetino te, nakobosana te basere na nga baye ebele mpe na Bruxelles wana, batabo batu baza ebele, bagili Mwila, basere na ngai, nabosani te Olga Mata na kati ya Belgique, Junior Itoma le pétrolier, Natacha Makutima na kati ya France aotala ngai, vie na ngai Edi Makutima, auberge la valeur sire, vie oyo ke vie otika olemba petit na ye te. Donc depuis makambo ebanda, vie na ngai Edi Makutima, merci. Ntango naotala mpe Chokelo Moto, ye bazalaka na vie na nga mpe trop, ye mpe aza vie na nga, bayambanga trop. Nabosani te Richard Lofombo, numéro na ngai eza wana, bobenga ngai conseil oyo alinga conseiller Shikito par rapport à carrière, olingi oloba na ngai tout olingi oloba, ezala ya mabe, ezala ya malamu, mais oyo osalaka Shikito, ata naza na faute, yebisanga, benga petit Shikito to master na yo Shikito to leki na yo to ya na yo to mwana na yo Shikito, bengi ye conseil, eza mabe te. 09 97 83 80 41, soit balezoya. Donc nabandeli sous 09 97 83 80 41, soit balezoya. Merci vraiment. Chikito Makino, grand merci. Ninga pena tina mabele po. Non, faut rappeler pena bana changu. Pourquoi reprise oyo? Ah, toi na kata changu. Pourquoi ce que ozongi changu? Ah, toi pena na kata changu. Pourquoi mangi mingi côté ka côté na? Idéologie za nini? Yango na yebi soki Papa Wemba avant kende atikela ngai, atikela biso eloko moko, ozala kino eza état d'esprit. Ozo comprendre? Yo ozo comprendre te que ozo biloko nini? Non bien, yo ozo comprendre te que ba patron ya minene oyo toyebi na kati ya ville ya Kinshasa, baza na ba immeuble na Kinshasa, mais batongi ba mama na ba villa na bandenge ba maluku ba mpasa kote wana, omoni bena vie patron mais acamoufle na ye na ndenge akokima. Danger. Ba koto lokola eza koto bena bakunda mutolu ya Shikito, place mpeve uta. Yango ya biso esingi ke faut kotimola susu mpeve yango parce que o récupérer makambo. Futu moka ye wana. Merci. Chikito Makino, merci beaucoup. Nous sommes à la fin. Également à vous, très chers abonnés, merci de nous assister avec beaucoup de plaisir. Tana bino ebele, bokabeli biso, bolanda biso, vraiment, et sali biso bien. Nous sommes très reconnaissants par rapport à cela. Grand merci également à bandeko tout ba soutenir biso à travers le monde. Vous êtes tellement ebele, ba komona ko bosa, mais sachez que nous sommes très reconnaissants par rapport à ce que vous faites à notre modeste personne. Merci à Château Nkolo, Château Rendu Wali Nkolo, l'artiste, hein, Nkombo, José Moulou Merci pour le travail, merci également pour la réalisation de cette émission, bien sûr. On a reçu pour vous l'artiste Chikito Makinu, bourré de talent. 6 étoiles Kalouji. 6 étoiles Kalouji. 6 étoiles Kalouji. Naseda, Merci à vous et à très bientôt. Au revoir. Tosepela ndambu ndambu. Oh, ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko? Te ozwi ngai lipa ya pistolet? Eloko nini ezanga notice? Ba contre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe? Ya lowi, nazozelo na kati, landa ngai. Olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te. Liwa ya podium. Jamais. Alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment. Eh? Ah, solution déjà ezwama ti. Solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Okay. Nasumbaka solution na soir. Tomate na podium. Osisa bongo koka te tono talo kutu na maxi bio cafe nazongaka mwana. Maxi bio cafe ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo ya azongi mwana. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Abonnez-vous massivement à Wande Source, bakita plein na terrain, ba récolter ba information ya vrai, s'il vous plaît. Donc Total Afrique Info, info ya Afrique ebimaka, info ya Afrique ebimaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende!